maman congolaise, bon bazali ana kata diaspora, mbote na bino nyon surtout, maman congolaise à diaspora, il y a Belgique, il y a France, Suède, partout, États-Unis, Canada, partout, nazo pesabino bambote Suisse, partout. En tout cas, bamboka nyon surtout sika bozali na pesibino mbote mingi. Ngande kona bino, maman Antoinette, boyebinga bamswa benga maman to, bamswa benga maman Samay. Voilà, na ye liboso na bino pona koloba ke tango ekoki. Tango ekoki obiso ba maman, to so telema na biso. Mais na lingi tango ekoki to telema lisusu. Ba maman tango ekoki to telema ba maman boya to telema lisusu ba maman. Pona makambo ezo le kala kata mboka na biso ba maman. Boyebi ke biso ba maman na kata société na biso toza na rôle munene ya ko jouer. Toza na rôle munene ya ko jouer, rôle ya munene ya ko jouer na kata société. Ba maman nyoso bazeza la mwasi ya mundele, eza la mwasi ya mwindu, azala na rôle makasi ya jouer na kata société. Ba maman biso ba maman. Biso nyoso tu na métier biso ba maman. Toso tellement mesiko to telema, to ana besoin to kutana. Réunion moko ezali ya ba maman, réunion wana uniquement ya biso ba maman. Femme congolaise de tout bord, eza couleur T, kota la couleur T, au bord na nini, au kumisaka nani T. Maman, biso to ya ba maman biso to bota bana to zaramite maminene. Okobota bana boye na kata libota moko mwana muswa lobaka boye, mwana muswa kenda la gauche, mwana muswa à droite, mais bango surtout lingi bangoka. Ba maman to ana réunion moko ya munene ya ba maman. Ba maman résistante. Oyo ayebike. Azana posa ayokaka, amonaka résistante. Azalaka na sima ba écran, otalaka kaka na sima ba écran. Ngaye pona zwaka ba coup de fil ebele. Ba benga rebele, ba to ba rebele, ba to ba benga rebele. Yo mutu oyebike, ozaka na posa yako rejoindre ba maman résistante. Ba maman résistante ozaka na posa ta yango epese milieu. Ta yango epese milieu réunion ezali le 21 novembre le 25 novembre. Pardon. Excusez-moi. Le 25 novembre toza na réunion munene ba maman na Bruxelles. Ya maman résistante. Oya zaka na likanisi, zaka na posa ke na mona ka boye bona ka mena ko ka okende te. Yaka oloba eloko zaka na ona kata libumu. Yaka oloba pona makambo mboka ndenge za ozaka na pasa makambo mboka yaka oyebite mboka no ekomi ndenge nini ba makambo ezo likambo mboka ezo pesa batu motema pasi ezo pesa batu motu pasi oyebite ozana besoin de s'exprimer ozana besoin loba yaka na le mia pesa bino exemple ya bomona ka ngata na bimaki na telemaki bomona mama musupe loba ki pe kutu na chiluba tango bomona ki image o elekaki na côté ya mbujima ikuna na kananga kuna image elekaki ya mwana azako bimana mama na yeba tie image na place publique mona ki tant na sala ki vidéo il y a direct na mona ki ba réaction mingi parce qu'il y a eu beaucoup de partage ba to so benga kingai mona ki on etani nazalaki neta passe na yebi ke passe nazalaki na pino pe ba mama bozalaki na mona ki mabe il y avait beaucoup de réactions. Même à moi, azali moi ou maman ou aboti directement te, azali moi na mbanane, mais c'est sa fille, c'est son fils pardon. Oh ba bimisi na quel que soit problème basalaki, quel que soit les kambo basalaki, ba kokwa kite ko punir ba wona zakite punition ba méritaki, il y a ko sala acte sexuel devant tout le monde sur la place publique. En plus il y a des gens bazo fouetter bango, muso asimbi le colo gauche, muso asimbi siko yo maman na kati wana lobinini. Maman congolaise, o zalia wana kata diaspora. Olobinini yaka mukolo le 25 novembre na Bruxelles adresse mon écolika to robanda de 13h à 18h to silisi to tiki tambo po mutu na mutu ya ko s'exprimer oya ko lobakasi yo na ba net ba acte wana salamaki acte wana yo femme congolaise tandenge femme congolaise a comme humiliée jusqu'à ce point hein na lobi ezaki ko ba payate ba sala ki on mezaki bana mboka avec un chef du village comme ça, aïe mtazo pesa ordre le quoi salam. Si ko yo maman congolaise o sepela kité, o mona ki kelo kwa na li malamu té. O sepela kité o lobini yaka maman to na besoin na yo.
yaka le 25 novembre à Bruxelles. Sali yango na adresse yango les amis de 13h à 18h ba mama boya. To solo là. To yeba ko revendiquer, to ba non, ça suffit. Biso maman peut te téléméter to lingi sou ba biloko ndenge na tena mboka na biso. To za na rôle munene ya ko jouer na kata société na biso ba mama. To na rôle munene na ko jouer. Naza ko benga ba mama nyonso tout bon, mama nyonso tout. Na yebi sou dernièrement to salaka marche na Bruxelles. Na moni maman moko aye vers na maman na outil Suisse. Na ye parce que na yoka kita mobela ki na outil Suisse. Et ça là qui ngai passe na motema. Na sepela ki na yabi mama wana. So razo yo kanga. En tout cas, kozanga te yaka na bossa li kombo limbisa. Na sepela ki pesa maman aye ye moko a fouti ticket Suisse ti Bruxelles. Aye ki tombe la ki. Ba maman boya. Boya to solo ali kamamboka. Net na pesi bino exemple kaka moko ya acte wana. Ba maman na mona ki réaction mingi te. Alors que biso batozaki humilié, biso batozaki touché, boya. Oya yebe azali kambakoloba. Yaka. Boya to solo la. To yeba ndenge toko ko sala pona mboka na biso. To ça très important na mboka wana. Bango siko ba yebi biso kaka na ndenge ki mo yebi congolais ba yebi kaka kitoko, kalata kitoko, produit, ba miziki, ba nini, vie, tout ça makama mboka italiété. C'est comme ça qu'on nous ba identifier biso na ba Ougandais na ba Rwandais hein. Ba identifier biso ndenge wana. Balobi bango ba congolais yango na ba olia biso mboka en fait. Bazo yi ba biso mboka, c'est à cause de ça parce que ba biso to lingi na biso kaka ba biloko mokili. Tout ce qui brille biso to landaka biso to linga ba nini tout ça tout ce qui brille to makamambo ka to ki parate alors que non il faut pas mona que non to tel parce que ba mama boye ba que tant to zo tel mandenge wana bango bato baza ko occuper mboka na biso na bo ba ko soutenir bango sima baza ko tala biso ba tala ka biso tant ba ko mona que ba mama ba tel ba ah problème bango comme sérieux ah wana ba de photo lâcher prise parce que basi ba telemi yango na za ko benga bino ba mama boya le 25 novembre, à Bruxelles, l'adresse na mutu exacte ezo comme mawana, la Bruxelles de 13h à 18h, boyato solo là, boyato kuta ba maman, na le bien maman ya tout bord. Maman wapi, ne wapi, yaka place na ezali, oza maman congolaise, place na ezali, yako s'exprimer, yako loba, likambo, pona mboka. Yanga ngane bisabino. Merci bingi ba maman en tout cas. Na sengi boya ebele. Venez nombreuses en tout cas, ma maman. Ba papa pe. Pourquoi ko ya eza excluté. Papa pe oya lingi ko ya ko soutenir ba maman. Boya. Biso ozalaka toujours sima pour soutenir ba maman. Donc il faut ba papa pe boko ko ya boya adresse ozala boya ko yoka ndenge ni ba maman ya bino ya mboka baza ko telema ndenge ni ba ko ningisa Congo ba maman ba ko ningisa Congo. Yango na do na nganga na lo bana bino. Ba papa boza pe excluté boko ko ya. Eza gratuit boya bon peut s'appeler makanisi na bino et aux allez mingi. Merci mingi en tout cas na ba maman bakoya ba maman bakoyo kanga na beli bino no surtout ba maman résistante bazaka na Belgique déjà tozo ya kuna to yebi bino na otanga ba kombote boza ebele tant na lobi bino mo yebi kaka to yebani kaka donc c'est bon bosimba makamona na maboko bien tozo ya to ningisa to luka ba mama baya mama à Bruxelles yaka mama ya Paris yaka mama nyo surtout ya Suisse ya Suède ya États-Unis ya wapi boya ba mama o nyo so bazali Canada bato Canada jammo kwa sabenga ngai yaka prends l'avion viens ma fille viens. C'est très important pour le Congo. Il faut absolument que tu viennes. Viens. Donc, tout ça, bino, boya, poto kwa kusula. Merci mingi, en tout cas, na ndenge bouvani, boyo kingai. En tout cas, merci Nabino. Au revoir.